Mboka na Canal King Télévision. C'est TV avec votre humble serviteur Danou Kifoula à la présentation de cette émission Article 15. Débrouillez-vous. Je ne peux pas débuter mon émission sans remercier mon réalisateur patron de cette émission. Avec lui, on se bat chaque jour pour la image. Là, je vois Bruno Nzinga, mon frère et ami. Je te salue sans oublier aussi mon DG, le député Eli de Lukunga. Le professeur Votobana Touya Lukunga Nabisibino Keno. 2023, député Nabino Yonabo voté, c'est notre DG. Le député Eli de Lukunga Nabo Sanité, Nabino Toubama Sananga Touya Kitambo. Bozako Banaïf Sabino Kebino Bozalagazalaga. Et ça la rabia Serge Mako, c'est sur le mot Samson Lunga. Jacques Kalonge, mon vieux, je te salue. Là où tu es en train de me souffrir, mon frère et ami, Laura Fabrice Bansoni. Magie n'a pas son beauté. Magie n'a pas son beauté dans le bois. Je crois que Zoluka, comme ça viendra, les banques y en a, ça que non, ma banque y en a honnêteté. Mais je te salue précisément à Tozawapi, Tozali na Mbiza. Je crois que Tozana Mbiza, Tugolanda Bandeko na biso kande na lobare mbogo ezamboka makambo. Kabila tika Félix, atikele bomengo, tema tikele pe ba problème. Pena ba solution Félix fa même. Pina ma yelo ya batuzana mboko bandeko kande na ba sebo bengi biso na tike kento ko ya partout o boko benga biso to ko ya si ça jito kota na mutu kateto ko za moto parce que biso émission za pona bino zana bezo ba lobela zana bezo ba sala promotion o teka kanguba o teka ka mikato o teka ka makala benga biso to ko ya to ko sala promotion o casque émission za pona bino to client pona ko sala promotion na bino pona ko valoriser bino bozana bezo ba to ba yiba bino so zana bezo ko eteka marato bengi biso ana bezo ba yiba o yiba na bengi biso to kita to sala promotion no kandi na brato ko bande miso te sato remercier ba partenaire na biso bande ko biso alutrako ozana bezo ba sala ndako na ndezo mona awa bakomisa ndako na vale neti mikila pote zalaka obengi ka bande ko alutrako bako bale ndako no bako sala ngo ndeko zo mona na bande ko na biso nyonsa ozana bezo ba sala ba kiti ya danze ba kiti ya danze benga ka bande ko na biso bazawana ipande ko na biso ale aller en commission bakiti non na ndenge oyi longo bandi bona na litrako ba partenaire na biso na sima to kozonga to beta masolo bana Kinshasa la capitale bana ya Congo démocratique boyo kanisango oyo alutrako misala ya kitoko ya modernité pona bino bana ya Kinshasa Léopoldville boyo kanisango oyo epai na biso aluminium ndie mosala ya maboko na biso epai na biso aluminium tozali kosala yango misala ya ndenge na ndenge ba porte ba fenêtre kokabola ba bureau kobongisa ba immeuble bandeko na bino ezra tango nyonso alutrako musala ya kitoko mpona bana ya Kinshasa oye epai na biso okoti kao okobima oke mpona kotiembisa ndako na bino etongama na banorme ya mikolo oyo kotungisa matendeko luka biso alutrako tozali wana pona kobongisa ba bâtiment na bino ba immeuble na bino engela esepelisa miso ya bafandi nyonso ya Kinshasa label pona kozwa biso tozami na commune ya Limete première industrielle sima ya aéroport ya Ndolo numéro ya téléphone plus 243 90 08 32 388 plus 243 90 08 32 388 alutrako modernité ya solo pona bana ya Kinshasa. Merci Nabino Nyonso boza toujours fidèle là na moi santé magie et siki na kitambo na peso bambote belé place za kolanda biso kolanda binela émission Article 15 na famille no mobimba na bébé na biso kwa sala ka bien kwa jeli salut ndiko na ngai mbote bandeko baza ko landa partout na YouTube na chaîne na biso Lobana TV na canal King partout baza ko landa yo bandeko balimba ba kombo na onini e usala nini pourquoi obengi Article 15 eye pana kombo na Ken Salumu naza artiste plasticien peintre na tangi na Académie des Beaux-Arts et na bengi Article 15 parce que émission est tout d'abord ezali original na façon ya kosalela yango on voit ce que j'ai toujours dit dans mes tableaux zalayo donc Kyo on voit la quinoiserie vraiment ce qui est local yango tozala pour ça na kati na mboka na biso par rapport na onga naza ko sala te nde expliquer ngai que na benga
article 15. Maxime de Konangana na tout na bila moni ba tableau ah oui belé nazo yibate aux artistes au salaka nini précisément parce que ba artiste ba to ba artiste comédien bali artiste musicien bali jusqu'aux artistes nini parce que ba imboka baza ko lando ba ningi ba comprendre c'est là vraiment concis et précis. Les artistes peintres, plasticien peintre donc chercheur la salle art ya recherche art ya recherche ndele tango ba yaki na biso bayelaki ba papa na biso ba kutaki papa na biso ba koko na biso ba sala art na ba mire mais bango ba pesi ba koko na biso support papier na ba couleur pour ba kamata ba dessiner ba mema ba transmettre aux zaki na mire ba aux zaki na mire ba transmettre na papier et na kati ya toile mais malgré tout ce temps là na temps où nangai j'ai eu l'idée qui m'est venue en tête na na moni tol sucré au mona o ezali ya kato pour ça na permet parce que TV za radio te ba faut ba mona ezali tol sucré on ngana kamati na innover on ngana tol sucré za ndeni expliquer ou bien na lingala facile ba to ba comprendre ezali tolo ya ndaku kaka tolo ya ndaku kaka obino bokamataka soki ndako toboki bato basilisi babwaki ndenga na kamati na lokoti yango na kamati na lokoti yango ekomi mpo na ngai ekomi lokola papier alors mpo nazala précis na mosala na ngai nasalaka tol oyo eza lokola papier na ngai nakamataka soki nazwi yango natape yango mpena lokola feuille ntango lokola feuille et sur ça nakamati crayon na ngai mpo naza na crayon na ngai oyo ngai nakamata nakomisa crayon mindele bayela biso crayon tozali tosalaka biso nyonso mais ngai na crayon na ngai ezali baguette à poste à soudir baguette à poste à soudir nde ekoma crayon na ngai nde permetaka ngai ya kosala bapersonnage oyo olie ke nadesina na crayon ngai nadesinaka yango na baguette à poste à soudir et mpe naza susu na toile oyo ezali ya ngai toile na ngai ezali kiyungulu oyo nalinga babengi kiyungulu na français babengi treillis nde treillis wana ndenga nazwa yango nakomisa ngo lokolo ndie tisi na ngai oyo babengi treillis totiaka na bandako yango nde oyo na bandako oyo tobombaka bangungi oyo tobombaka bangungi ndenga nakamata tolekisaka biso parce que tuko tomona yango oyo onde treillis otiango bato babosani babanga te nde bazomona couleur yango oyo treillis nakamati nazwi yango nakamati nasali solution na ngai oyo ezali ya formule ya couleur na ngai pour que treillis ndenge eza wana elingaka mai te mais na formule onga nasali treillis moye enzuluka eza te yango nakamati yango komi nde elamba na ngai komi ndele bele biso tisi nga nazwi treillis donc nakamati na bengoli nyonso oyo bango bayela biso esaleli na bango balakisa biso mais nga nakamati de A à Z na bengoli nyonso et treillis remplacé toile tôle et remplacé papier baguette à poste à soudir et remplacé crayon et à base de ça nde nazo réaliser misala nyonso oyo oza komona kitoko mais ndeko na ngai te visa radio te nde na loba ndeko toloba te tokufa na biso mais botika biso toloba po biso okufa na corona okufa na accident nyonso eza na ngaliwa ata bapesi yo bomengo nyonso biso tokendeka lelo ka moke wana alors c'est inutile tosala tomemaka nde mayele na biso na makamba boye ndeko na ngai komo ozwaki ide ya kosala biloko oyo na batolo na biloko babwaka nde na loba bandeko basitu bana basi kubanga na bino te se mutaba bwaki lote eloko babwakaka msi mutu ezaka etile pa mutu mosusu so batiki yo koma wana paste mutu mosu akozwa yo abongisi yo mpo koma etini biloko bato babwakaka ozwaki bulu ndenge nini ya kozwa tolo basalela deja oyo balongwa na ndako ya kozwa batreillis oyo totiaka na bandako mpo bangongi bakota te ya kozwa biloko motu namoni bakanete oyo bato baliaka babwaki yo komisa yango bapape na yo komisa yango neti oyo tolobaka babiloko no ya mosala ide oyo neelaki yo ndeni kaka nde ofandi mpo na kisasa moni telemaka mboko eza na mpiaka badanse baproblème bato bakomi koraisonne ebele na mabe na malamu yosko raisonnement wana eyaki yo nde ya malamu non eza mpiaka te le problème nazalaki choqué mpo na sisaki classe na nga na 2009 na 2010 nakoti na kati ya poursuivre barecherche na ngai nazalaki choqué ya komona comment se fait-il bato baza kotambola mais bazozala sensible te na réalité ozoenvironne bango naza komiyeba réalité yango eza nini kasi oyo esalaki yo koza bosoto oyo tozo entouré biso oyo tobengi bosoto salité epesi yo mayele epesi yo mayele c'est pour dire que bafulo mpe tomona efo epesaka biso mwa bafaçon ya koraisonne epesaki ngai kanda donc nazomituna pourquoi tozotambola likolo na nyonso tozomona nyonso mais ozolobela biso eloko te elekelaki ngai
yango na mituni lolenge nini nga ko sala pona attirer attention ya moto wana na o ezali tout autour na ko la bosoto wana a comprendre que bosoto ezali pembeni na ye ki azali ko bebisa. Merci. Alors na lingi na zwa na lingi na peso 1 minute o expliquer na tableau idée ya tableau sala ka ndeni ko expliquer nga pe bato ba olanda biso voilà ezali malamu na ndengo pesi ngai opportunité o likanisa tableau d'abord na bengi yango mikilisation kombo na weza mikilisation voilà mikilisation zingo banini monde en mouvement ou en changement donc on attend autres allez ko vivre tous en plein mouvement. Alors na tableau oyo ndenge ozali ko mona na kamati ebandi nde awa ebandi na moto awa ozomona bati nini nzunu moko munene conteneur munene mituka ya bato engelo banini ba construire bato bazo sala bato ba construire moto congolais afin que ba intégrer na kati ya société oyo mokili oyo basili kotonga oyo bazali kotonga omoni loboko oyo empreinte oyo elingo la santé que soki chantier non empreinte oyo ezali ko symboliser que congolais ezali musala ki congolais ye moko lelo akomi kotonga mboka na ye ezali elingi loba mulumumba tikela ki biso eloko moko liloba moko alobi lobi na biso Congo ekotongama na bana mboka bango moko ba congolais ba kotonga mboka donc Lumumba déjà na komona musika abande ko ngana na bota mite mais abazaki la confiance na ngai elekeli bo moto na ngai Lumumba na ba église mouvement mouvement kimandis na sambela kana la bord naza na parole Sali Gombe donc Lumumba na croire na biso le symbole le boko lingo lobaki congolais ye moko akoti na misala pona kotonga mboka na ye namoni ba dio congolais namoni esprit de vie voilà ya ambiance za komona ezotalisa molenge congolais aza kotonga roulage voilà siko ye roulage asani yango naza kotalisa yo asala musala na elongo bani roulage ya lelo toza komona mwa mbilinga na tango oyo tableau za kotalisa biso toza komona roulage oyo moto na moto aza na musala aza kosala ndenge elongo bani kosala yango moni ndenge babandaki batongi moto ya kovanda na kati ya société oyo afin que société ekende liboso parce que soki nano bandi na moto te otongi moto te soki ozwi ndako otongi yango kitoko ndenge nini moto wana soki otongi ye te otie na kati ya ndako wana ezo nde otie moto liboma na kati ya ndako soki ozongi okokuta bosoto na kati na yango. Merci ndeko nanga topusana parce que namoni batableau ezebele c'est comme ça que ça se passe toye na deuxième tableau elingi koloba nini parce que namoni aotie Kinshasa numéro 1 quartier Congo commune Afrique voilà. Alors namoni otie babiloko wana ebelebele namoni susu awa namoni esprit de vie namoni susu oyo aveni na biso bamituka na biso nde ezalaka bis aveni namoni belebele mon frère ezala mystique donc yango moni bakomi tambola omona makambo donc soko tamboli te tamboli te omona voilà donc o kaka nda tambola kanda mona ka makambo yango ndenge oyo ko découvrir tableau oyo thème nango ezali nini ezali recycler kin pour créer kin donc lokota Kinshasa lokota kin pona kotonga ko sala kin ya sika donc tableau oyo Kinshasa bo peta Jantilingo bilayi baga ide pana pour tableau oyo za 2014 artiste aza lokola prophète amonaka makambo na musika amona makambo oyo aza komona o bato baza komona te yakamati atie ngo akangi yango lokola photo na kati na tableau faut que atalisa bato na tango oyo azalaki lolenge mokili na ye bande kotambola mais c'est pour ça batableau intéressant na moni za oyo parce que awa ndezo intéressant makasi namoni ba tableau awa ndeko nanga na moni ba biloko oyo bandeko bamela na bona tanga bakombo na bampo bapesi nge eloko te babiloko tolokota na nzela tomelaka melaka babwaka kana ofabrike yango osali yango bilamba osali na banzete ndeko nanga meyo mpenza eza ndoma tete njenga na uti oyebisa yo tol mpa na ngai eza lokola papier okomi mpe kuna mosala ya zobe ezalaka te mosala zobe ezalaka te yango oza komona mosala zobe ezalaka te donc yo nde moto kopesa valeur na mosala oyo oza kosala même moto apusu wana aza na valeur yango tableau oyo thème yango ezali système D ezali système D donc système ya débrouillage toza na temps oyo keno lolenge makambo oza kotambola il faut débrouiller il faut ozala mwa lolenge moko ya kosala makambo mais ya kosala yango malamu ndeko na ngai na mitu na question molimbisa nga azalaka na curiosité moko makasi mosala oyo olielaka nango kaka yango na boyo osalaka ke sala ozaki ka yango kaka yango nakamata na mitia bwenya na ngai nyonso na kati na mosala oyo mais siko biloko bato babwaka ozaki baboule ya babiloko ndenge nini ya
kosala banjete kosala babiloko na babiloko bato babwaka tibudike na Congo ata nyonso ezalaka nango ata zelo ya Congo ezalaka importe na Congo kutu eloko abwaka ezalaka te toloba Congo ndenge toza komona oyo bato mingi bafocalize miso na bango na cobalt na diamant na cuivre na songolo mpakala oyo tozomona ezo bato baza kobundana nango or Congo eza na bomengo oyo nani même le président de la République Félix Antoine Tshisekedi je le salue nani kuta asi ko découvrir yango te okuta betina image mano kini ya bana ya kini mutu ka mutu likolo kini ya bana voilà oh donc uzomona kinoiserie donc originalité ya bozalisi na biso bo ezaleli na biso evandeli na biso toza original Kongola za original na lolenge na nyonso na kovanda na ye na kosala na ye na nyonso na ye tupusana na tableau mususu parce que bakambo biso nde tolingaka bato nde bamona parce que boloba te ke bandeko bo comprendre émission ezaka bongo ata na mabele tokotambola ata tokofanda po tozala na besoin bilamba te ata na besoin nde ya mosala ndeko nanga namoni awa makambo eza ebele 2018 tableau oyo nasalaki yango na tant que tozoli lipa ya ofele voilà tozomoni balipa ya ofele awa namoni kini kiti lipa mwamba ofele lipa mwamba ofele voilà donc yango na biso kalai ngangu kalai technique kisasa nde yango wana donc soko lingi o gagner soko lingo kende liboso il faut zala na lolenge moko ya kusala mais lolenge ya mais mon frère ke bon mona moni otike nga na journaliste na lingana la ko le kango te wana penza na ko bandela obetia wa rendez-vous na 2023 comme rendez-vous na le 23 décembre ezalaki temps oyo tobande koleka po tokoma na le 2018 bon sobetaka rendez-vous na 2023 tableau oyo tant otondo oleka ezalaki mutu tondo koyeba te vraiment oyo ekozala biso lobby mutu nyonso azalaki mal à l'aise na se s'inspiraki na temps wana oyo l'élection bande eleka ezalaki na tension na kati ya mboka na ngai yango na thème tableau ezali tous en mouvement donc bato nyonso baza en plein mouvement bato basali mutu ya mutu azokende koluka asomba eloko na ye ayeba kotia na provisionne na mwa ndako ayeba po azoyeba te lobby soki eza ndenge nini donc yango bato bando banga déjà dès qu'on a na 2018 ndio iposingali na bato ndio espiro be voilà tout le monde a son badala ba mapa na ba voilà donc yango thème nango za tout ça mutu aza ko mibongisa makana ndenge na ye amilengela apo azoyeba te soki mini on dit que bon wana za raison po to somba ba mapa na ba pain victoire wana to zongo tuna ba corona nga azoyebisa yo ngai moko nazaki à l'aise te donc na biso kolala na biso même pour koyeba résultat tout ça qui à l'aise te po to stonder ba te nini kokomela biso. Merci bandeko. Tout pour ça vraiment bandeko kandi na le émission à Tique 15 cette émission a été créé pour nous valoriser bino nyonso batamisala maboko soko lingi balobela yo zana besoin basala la promotion na peto betele sona ndeko la biso aller ya kana musala o tala ba boule ba papier biloko biloko boaka ba tol hoto le baby ya zanga zo beta bandeko na musala mabeza la kati yo mto teka makala yo mtozo mitu na leo mo Jésus Christ mukilo za tata na yo seza yi mabota mai na papa na zakana alors bandeko na ngato kakasoni te na musala to salaka to banga te parce que ndamba lokotaka na sa tombola amen ndamba lokotaka na sa tombola bandeko na ya na biye bila biye sa bite bo banga te so moni mutalo ba leki oui akole kona mulaya akole kope na buzoba ye buzoba ya sala yo sala te mulaya ya zana ngo zana ngote kala bandeko yo maye eloko yo inspira beti na Kinshasa sabo pete ndoko gentini tabilo ka Kinshasa sabo pete yango donc ana moni aba tabilo Kinshasa sabo pete EDC loko ya makasi oza ko beta bilo moka na moni pa ba changer mama sana tu ba changer na pese bino bambote belé na lingi bilo bino moni ba tu awa tableau penza elingi le bani na tableau ya tableau oyo mama oyo zo mona oyo azo ko enseigner le peuple d'abord azo enseigner bato nyonso na acte oyo azo poser oyo asilisi ko mela mai na ye malgré classe sociale na ye mais azo atei bato nyonso akamati salite na ye akeko tia yango na kati esika bakomi tia bopito tia bosoto na ye donc na kati ya poubelle na ye poubelle ya balabala nde akamati ekosopa salite na ye donc mama oyo donc mwasi na ntango tozoleka na salue bamama nyonso vraiment na ta ya max oyo mama oyo azali kotangisi mokili mobimba lolenge nini tosengeli kotambola totika kobwaka toza kobebisa toza koboma mboka na biso tolanda bizelela mama oyo akamati babosoto na ye atie yango mpe ngai artiste nakamati nasali na bosoto na bino nyonso bobwakaka na lokoti yango nazwi yango epuis natie yango na misala afin nazongisela bino yango botia yango so na bandako na bino eza lokola beauté oyo ezaka pays oyo eza batol kiyungulu donc papier na ngai yango oyo
ezali canette bato baliaka koma bilamba na ngai ya des fois na lokota yango kaka ndenge ozomona inspiré ngai keze lamba inspiré ngai quelque chose ndiko na ngai mpona osala neti tableau moko ça te prend combien de temps tableau ndeti ya monene boye bazwaka une semaine osala tableau moko parce que tableau esilaka mokolo moko te tableau ezalaka étape par étape donc naza étape nazo tirer toile na ngai ya ko préparer châssis na ngai deuxième étape na ngai ya ko préparer toile na ngai troisième étape ezali ya ko tamiser tol na ngai poko moloko la papier et quatrième étape ezali maintenant ya ko kamata ya ko sala dessin na ngai et puis là bana ko kata yango a miniature ndio za ko mona wana et puis étape ya suki ezali ko fixer yango chacun moto na esika yango pe na proportion yango nous omona pona créer contraste aux ezali ko mona o c'est na tuno moto te bande ko babina sale miso bien te tableau moko te kan combien c'est qu'elle était moko beta no pe kaka bon na beta kaka tableau ezalaka na tableau valeur ya tableau et ezalaka na valeur et bande pas non na combien Robi. Ibani na omi. No wala. Ibani na combien? Wala luka. Ate wala po batuma luka wabenga. Saba nya pas pour mbandiko. Pour banga na bilete za na charité. Ah tele to moni sisu bendeko na ngana moni sisu. Ti mama na kitunga na mbisi, sina ndunda na pondu. Wewa amemi mama. Namoni makabebe. Namoni sisu appelle ah. Ta musala na ngai na s'inspira kaka na société na ngai. Société na ngai ezali source inspiration yango nde ezali esika ngai nakamataka na nourrisaka na liaka d'inspiration na ngai donc to nazo komona ambiance ya bato oyo nyonso baza kosala komona mama na ngai akamati azoteka mapa azokende osomba biloko tout wana eza koinspire ngai mpo na kati ya tableau na ngai nakamata natangisa bato kisasa na ngai na ntango na ngai ndenge ezalaki mais na esaleli na ngai pourquoi na esaleli o afin que na bato bana bakoya bana na biso bayaki na tango na biso bosoto ezalaki makasi na kisasa alors na bosoto wana nga nazwaki likanisi ya kosala misala na ngai ya kotika lolenge mindele balakisaki biso ya kosala na lolenge ya réalité oyo eza sur le terrain pour que bato babongola bakanisi na bango ya kosala malamu ya kobwaka eloko na esika esengeli pour que mboka na biso ezonga susu ndenge ezalaki kini la belle alors ndeko nanga botokota moi sur le plan politique. Et nous sommes au salon au sein de la gouvernement. Ndeko Félix, Mkonzamboka, pardon. Papa ndeko le baga l'état mouina zaina ndeko Kabila. Mais tout le monde a pondé l'état mouina les koufité. Tala bata kochama boko. FPI na mitu na bilo FPI. Soki to kena liste abato bana ba nyungu. Jamais komona mutu artiste peintre azana nyungu. Okomona te. Omona kaka ministre intel. DG intel. Député intel tala bata opesa mbongo bango opesa bango mbongo opesa kana oya mboka mbongo opesa bango te basala ba art baza ta mbongo basala ba société ba aider ba bato bazali bakulu tala lelo yo soko pesi mbongo ndeko Gentini asombaka ba biloko oyo mais kinsa sabo peto kokoma po ba biloko oyo e osila na nzela kala mutu place MC super akoya kufa ekena okabende ko nanga héritage na Congo yo pozo préparer nani parce que ba préparer kana vite so zali pasteur église comme nene olimotika mwana so zali politicien parti politique comme nene ba otikela mais est-ce que le cause bo bulo tikela o so zida mutu zo former o pas ko remplacer parce que biloka boko ke pambate na sepeli makasi na mutuna na yo ya liboso kombo ya télé na ngai ezali zwa bongo la kini kombo ya télé na ngai zwa bongo la Kinshasa zwa bongo la kini kombo nde ya télé na comme faut zango zwa bongo la Congo pour Kinshasa ezala awa parce que biloka bo faut que partout bon bongo la Congo mais par rapport na milieu on a la siko se retrouver yango na lobaki zwa bongo la kini ezali kolokota moto o jeune congolais oyo azana musala te na maboko ya koloko ya kozwaye pe ya kokamata ko pesa mwa bwanya ya kopesa confiance pour que azonga lisusu na kati ya société wana akoma itile na kati ya société yango ezali suye ya musa ya suye na ngai na occasion oyo bopesi ngai vraiment na temps toza koleka nayebi malamu son excellence le président Félix Antoine Tshisekedi bolobaka ke ba jeune congolais baza ko rêver ba jeune congolais ba ndenge toyokaka souvent boza likolo ke toza na misala te musala yango oyo jeune congolais aza na musala na problème na secteur na biso toza na problème makasi
problème na biso ezali tozwa moto te oyo asengeli aza na makanisi oyo ezo kokadre ya vision ya kati ya culture oyo ya mboka na biso okomema kumba baartiste mais soki bopesi confiance na biso bajeune te na banani siko bino bokopesa confiance parce que misala yango ezokoloba senga basiko yozosenga pe nini loba na yo bapesa nini posala oyo koma neti mwa société moko parce que moko biloko oko koma neti basociété bamize bato bayobeta tu mindele mpe baoya nasengi président de la république naza na atelier te atelier ezali te parce que soki atelier ezalaki ndenge na uti oloba kombo atelier nange zwa bongolaki bamama ebele bayaka nga souvent bayaka kopropose nga kotikela nga bana ndenge ozomona batelemi awa mais nakotia bango wapi bino bomoni lopango ndenge esi kozala polele mais na ndenge wana nga naza kotravaille alors napesaka bango kaka bozela bozwa nimero na ngai simba soki nazwi esika nakokamata kobenga bino naza na posa soutien na bino bokamata bosoutenir nga na mosala oyo parce que na temps oyo tolobake ezali temps moko culturel oza na vision moko na kati ya culture alors occasion yango oyo epesameli yo alors poke kongo na biso emonisama encore lisu likolo mais siko na bi artiste moto pa kozwa eloko na ye na art na ye na idée na ye ayeli abisalela ngango yo salela yango kala na biloko na yo mutakoza neti ngabe na kozwa pe idée osalela ngai omisaleli ngai kana ba biloko oui nasalaka sala pa commande okokoya na makanisi nao nazala posa seni ambiance be na yoki yo malamu et puis nakamati na meki komano nango mwa moke na papier natalisa yo soki ezokokadre na makanisi oyo si kotalisa ngai soki ekadre nde nakamati na tiengo su na misala mpe nakamata napesa esalamaka. merci bandeko kandela alobaka émission ya article 15 émission oyo bandaka malamu mpe sukaka malamu eza émission na bino nyonso bayimboka oza na besoin balobela yo oza na besoin basala yo oza na besoin baboka yo oza na besoin okoma neti bango basala promotion na yo otekaka makala koni nguba boutique maison nini benga biso tokoya tokosala promotion na parce que biso toza wana mpona bino ka nde nalobaka makambo yango eza problème mpe nzambe na mituni question nzambe balobi la vie appartient à ceux qui se réveillent le matin mais na mituni bamama mapa balamukaka na ntongo pourquoi bazwaka te nzambe ka yo molobi na motoki na yo kozwa me baponcteur batokaka chaque jour pourquoi baponcteur bazwaka te olobi prier sans cesse bakongolais bapriaka chaque jour bakongolais baeglise eza ebele mais pourquoi bapeuple congolais oyo mboko ebongaka te bandeko nanga nyonso catégorie ya bato nyonso na kisasa ezali oyo bakongolais ya makasi bakongolais bazali ta baboxe nde bazali oyo bakongolais baza na nyonso mais pourquoi bazwaka te nga na mituni est ce que eza te ke non kozwa baresponsable ya mabe bandeko nayebi te tokomi na suka ndeko na ngai place oyo nabenga yango eza kokomela ngai réchaud te congélateur te moni congélateur abombaka malili komela ngai réchaud moni réchaud sa chauffe atoxi bimisa nyonso soki olingi obeta kokipe te bimisa nyonso oza nango besoin loba na yo oloba te biko okufa loba na nyonso pesi limero na yo loba na tikeli maloba mboka yo saka nango mpona kosilisa na nkoloba boye son excellence Fachi oza la solution nyonso na maboko na yo yo moko miso oza komona oyo eza na kati ya Congo oza la solution na baproblème na yo solution ezali e ya mibale na kokoloba numéro na ngai oyo asepeli aza na posa na ngai ezali 081 99 730 35 wana kokobenga ngai osolicite ngai na posa oyo osili kozala bandela numéro na ngai ezali 081 99 730 35 yango na numéro na ngai bandela lisusu parce que bono ba de déranger de belebele 99 730 35 nde numéro na ngai okoko contacter ngai na koyamba yo na esengo nyonso kasi kaka tomonaka bapaya nde basinteresaka na biso bayaka vers biso ndele bazozwa babwanya na biso baza kokende yango bango moko baza kokamwa mais bino moko bakolo richesse bengo yango nzambe akamati apesi yango na maboko na bino bakonzi boza kokipe yango te eza kolekela biso. merci bandeko tv eza radio te tobandaki tosisaki nini yango esilaka tata mbula no ebetaki esilaki po avoir une début faut avoir une fin fo bandaka yango na oyebisa bino bamama surtout bino bakreti bobangaka te so moni likambo ebandi bakeno suka nango mpe ezali ata moni moto akorege ndeni suka na ekozala zwaka savon tiaka na mai kosimba te kende esila nango c'est pour dire que na vie faut toyebaka nini tokotika nini oyo moto kokotikela bana nango nini oyo moto kokosala mpo bato bakanisa yo atotiki baimmeuble atotiki bambongo bato bakokanisa yo te
tikaka nde tala bakambo héritage nde yango wana bandeko na biso nyonso émission na bino article 15 yango oza na besoin tosala promotion ndio kabengi biso toye obengi biso tokoya tokolobela tokobeta lisolo bolanda biso samedi na 18h na canal kin télévision rediffusion mardi na 8h avant canal presse na biso encore na chaîne YouTube lobana pe na chaîne YouTube ya canal kin merci na notre professeur votre futur député abana tout ya lopunga parce que pose une initiative au salon de faut ça vote. Je te salue mon professeur et mon DG. À vous aussi, Binonzinga mon réalisateur partout, on t'a regardé tout couille à canon dans ma moto. Partout tout ça que nous sommes pour Congo mon frère. Attends un jour. À vous aussi mon végué pour tous les mots Samson Lunga. Serge Makos na bino tout vinanga Jacques Kalonji ça la bien vu. Alors on t'a ranassé à Tombola. Ce babosa ni koto ba récupérer à koto. Et ça nango la nature. Nzambe kota fula biso nyonso to fula mibongo yeso fulingeza po na bino so bozango landa biso tokutani mbala sima na yo mtu kukanza teke ngana lobeli yo kukanza tepe ngape na zana pom na yo kukanza tepe na imitaka yo kukanza tepe na landa yo pata na landi yo na koma tengana oza yote yo poza ngate nzamba pesa mtu na town na wi na jour na ye na ene na ye yo zina 12 ngana oza na 13 okuna zana 18 mais na kanza teke na olanda yo pe na koma netio bye à la prochaine. Kinshasa la capitale, bana ya Congo démocratique, boyo kanisango oyo, à l'Utraco, misala ya kitoko ya modernité, pona bino bana ya Kinshasa Léopoldville, boyo kanisango oyo, epai na biso, aluminium, ndie mosala ya maboko na biso, epai na biso aluminium, tozali kosala yango misala ya ndenge na ndenge, ba porte, ba fenêtre, kokabola ba bureau, kobongisa ba immeuble, bandeko na bino, ezra tango nyonso a Lutraco, musala ya kitoko pona bana ya Kinshasa, oye epai na biso, okoti kao, okobima oke, pona kotiembisa ndako na bino, etongama na ba norme ya mikolo oyo, kotungisa matendeko, luka biso, a Lutraco, tozali wana, pona kobongisa ba bâtiment na bino, ba immeuble na bino, engela, esepelisa miso, ya bafandi nyonso ya Kinshasa la belle. Pona koza biso, tozami na commune Alimete, première industrielle, sima ya aéroport ya Ndolo. Numéro ya téléphone, plus 243 90 08 32 388, plus 243 90 08 32